Como nana, banganga kisi, banso ba como nana, bondo kipe misala nyonso ya mabe e como nana, wasa. Ah, engengi na mabota, na bambo kanyonso, pena mango mbabi, paibi mona nina misote, milimo mia mabe mia mindele peba, paindo nyonso como nana. Atana mapata, nyonso bako yebana, musika kole kamabele mapata, nyonso ko yebana, wasa. Kimbangu pole ngenga, na mabota na biso, bimisa banso baza kotia mobulu na pabota maso. Bazanga e bomba melo, bamona na polele. Bazanga e bomba melo, bamona na polele. Wasa. Kimbangu pole ngenga na mokili. Ofungu la milimo mikanga satana na bisika piso. Na bazamba, papa koto fongola. Na se ama bele, papa koto fongola. Na se ama I, ebale monene koto fongola. Kundula mabomba minamo lili mamona na polele. Zambe kimbangu, tala tala, ah. Zambe kimbangu, tala tala, ah. On a essayé la kamakasi parce que l'émission Ango éduque la kamakasi. Bato et masaba bé batika parce que ils a bien été. Donc faut pas se déjà mayele. Oyebi moto ana sala ka retard makam. Na yebite. Na no mona yete. Yeyo. Bandeko balandi ya émission retard makam bi topesi binombote pisika nyoso boko landa kabiso émission na binombo siko mesana na yango. Toko yambaka batwe bele bandoki ba magicien ba inventeur et ba créateur ba ngonyoso ba bon choriste ba bon acteur actrice bonne actrice ba ngonyoso to yambaka bango pe ba yembi ya kitoko pona lelo ya solo eza susu ya kobomba mate pona tango to yambi elenge oyo akenda sango Beboko tunaka, me mama wana akenda wapi. Toko yeba, kubenga ye. Esika utozali, ezali esike zoli kutonga manda kumoko monene maison ya documentation. Donc sur l'histoire de Papa Simon Kimbangu, soko lingi o yebango na mozindo nango, dans quelques années, on vient dans loba na 2016, esika oyo koza sundenge to telemete. Ye mobianga minanga a sepeli na ye keto uzwana biso décor ya chantier oyo ya musée ezali kotonga ma awa nankama to moni ndenge chantier ezali to katikati banzete to longoli matiti eskal moketo timo la pamba te kozala na deux caves et puis trois nouveaux ndako e kozala nde awa voilà pourquoi to poni awa ba pona okene mbangu mobianga minanga ezali mama evalavala actrice moko monene na kanisi de abo sepeli boza komona ye na vyunga diose ah evalavala peti nanga mushugu ye mushugu azate metoza na evalavala ye yoboko mona ndenge abungwani mama mbote nayo mbote papa alors mama evalavala lelo to mona okimbangi so mona su na veste nayo wana tege ya ki actrice okenda wapi et pona nini lelo to mona na vert blanc. Et puis, comment na yo yambota mezanani? Comment na ngai ezali Valentine? Mais baningo baye banga baye benga na kombo ya Annie. Annie baba kandungidi. Ah, comment ya vala vale ya kindeme? Pona... Valentine? Non, ezali Londres, ezali mama na ngam tapesa na kombo ya Valentine. Alors, mama ya vala vala, lelo yo na nkama. Mbala liboso yon kama? Mbala liboso, papa. Donc, bando za kimbangi, c'est depuis quelle année? Bana na zala na aja 3 ans.
Ozaki mbange. Alors toko tuno age ya mikolo yote. Alors donc bandawana mbala liboso o ya nkamba. Alors koyano na nkamba e wutina na mboka poto po ya nkamba. Ozaki na Kinshasa ya nkamba te okoma na pays ni. Naza na Angleterre. Oza na Angleterre. Alors mais pona nini moi tomor pona tenue okoma no kimbangi sangano sala no su théâtre te. Non na sala na nga kakao. Na sala na nga ka théâtre to sangana na baninga na nga o baza na France ba Jani 5 ba 2 minutes ba de Londres tout na ba no ba Hans baninga na nga nyo soka ba elle Brin don o ba Meta o ba na France to sangana na bango. Alors mamé vala vala parler nous un peu na likamonayo kimbangiste et lelo fani non na poto. Lelo yenkamba masole banda ndenge nini ya carrière nayo en tant qu'actrice. Bon, ngai vraiment carrière nanga le na banda ngona na kimbangista. Na banda na osa théâtre ta ona za ki mwana muke na na groupe théâtral kimbangista. Na jete ki donc wana na commune ya Kasavubu. OK. Na yeko la théâtre na kimbangista. Après sikoyo kokola kokola kaka na bana omona kondoko nani oya kufa mama Pongolov soka so yimba na po ye pasaka mwa jeteki so ya so yimba na telinga na olba ah ngapi mukum na oyo saba ninga na ngaso mwa mama Elise na kutene kuta watu zo yambana mwa sapa maki to yambani makasi pona so oyo saba ngo bango ba yebi mama solongo na ngabi Elise ndo mona ngaboy mukola musupe bo mona na tele na oleka na sa theatre obena zo yemba lokwa na imba de atenor danse na bi na obandoleka na oyemba bo bano mona ngabo obetela mabo na osala six c'est po avant na kutuna lo babongo deja papa diangenda kunsima aloba na ngai ya abike na mwana bilaka nena sana na kokabali loba na emokili mobimba do papa sa loba na ngabongo nsiona bana yu na ngawo yebate abina ko tambola mokili mobimba na bana na ngawo yebangoti pona kana ngamwa muke ngabe ah le msuka papa nenga loba babingana na ye wana do na yebina ngati donc ti le lope na koma au sala théâtre na tamboli pe mikili ngo mobimba oyo papa loba na nga na yebani pe mokili na biso na mboka na biso mobimba ba yebinga tina ba France ba nini sekonde na yango na sana Angleterre. OK siko za na Angleterre kuna ofandi alors ozalaki mwana jeteki na kanisi tokotambola na biso ozalaki mwana jeteki lelo okomi mwana ya koreki alors ni motesali si te peut te terminer na wa lelo ni ne sali ke lelo okoma mwana ya koreki en fait lingombe zaka wa obimino pe libanda te. Bon na monique na sali théâtre pe mingi na sali pe théâtre mingi na koliti bana babimi baleki babimi donc sikoyo na lingike na yemba pona bimisa na sali la sikoyo voa na ngai tenor na ngai na lobia to songa na nusima mekana no eloko na bo usala na venga dios o ye kenda succès fala fala so indeni nwana venga dios Neonanga vala vala azao bwa kanga bongo wanga la bwa ka vienga dios na tenon yesu siko achango na base achango na base ndoko wana ememisa yo ngambo bisika nyoso ko tambola vala vala siko zako bimalisusu na ba lieu public ah vraiment na ko bimalangeza ki pe mapasi na banebe ako bimate poso ra obimi babandi ko landa bino obimi boy babandi ko landa landa yo donc yaki mapasi kwa yaki mapasi alors sikaboye okomi mwana koreki oye na fête ya le 17 juillet. Omoni nkamba ebele bazali na mokili oyo bayoka nkamba me baye bakate sokeza ndenge nini yo moto eko découvrir ango nkamba lelo ekomi modernisé sango nino koko pesa bango na tina ya nkamba. Ah, obi vraiment ko kambe za poto non ne ba ndenge to loba za Yerusalem donc oye na obenga ngoku to bongo teza poto donc namuni ngo poto po nazola la na o place ya bien ndako ya bien ndako ba ndi ma Belgique ba ndako ba ndi ma Belgique ba tongi donc esa na nu bien na osuko na ma ya moto donc na osuko na obisa obenga ka shower donc douche na osuko na ma ya moto donc kitoko ba fama ba tongi
baya na bango. Eh! Soki bazo bomba ne. Supo ba mona zamba o no soki boyen kamba bokola. Oh! Oyo ba otonga nga dans 2 minutes a esili na ngoti. O ene lote. Bo o kute lokote donc bo o bo mona esili lokote. Bo ya kotala ba ma palin sa wa ya mystique. Ba vrai palin. Il y a mystique. Alors, maman, voilà, voilà. Lelo, nankamba, ya solo. Oye, natina, le kambomoko, mutuya, 42e anniversaire, ya retraite spirituelle, pe koreki. Lelo, yo, ozali mwana koreki. Oye, ke non, théâtre, natikina, moke, olingi, sikaboye, oyemba. Na lingi, toyo, kanan, mongongo, nata, mwana, mwa, 10 secondes. Nzembo, kakwe, koye, lo, ya koreki. Te zana, yemba, nzembo, a koreki, to yemba, ki, tanga, centenaire, papa, kulutu, hein? Wana na poto. Na poto. Mm. Ezaki ya. Oh, zela. Eh, zela na. Zela na eh. Eh. Oh. Ah, ekimi ya. Zela. Zela ezai. Ah. Naimba zela na. Bo seni nzimbo ngo santene ezai. Afrique, Europe, Amérique, Asie, Océanie. Toyo kisango, kuna namboka ilo selemi. Tata kisolo kele, ako kisimi bukama. Yangwana. Bino nanda kupo betele maboko. Po mongongo ya ndengo yo, eza mpe komplike. Moto abandaki na teatre, siko yo gorge, efungwami, akomi koyemba kitoko. On dirait que c'est un élément chic relatif, ce qu'on a répétition de la langue. Je suis un bébé, je suis un bébé. Alors, si on dispose à ton dégénie, pour un théâtre, une répétition et puis vie professionnelle, on dehors ma cambo ya lingomba et on dehors ma cambo ya théâtre. On s'arrange à Kandeng ni ne peut que on a un temps libre pour na makamuno musoso. Ah mais na kabola ango kake neti jour nanga répéter ça samedi. Donc ba jour musoso etikali donc ça la lem sou gené na ko ça la ou bien lem sou ba vendredi na ko ça la mam nanga théâtre samedi na ke répétition dimanche na église. Alors mamé voilà na kanisi ete awa na nkamba eza voyage ya soukate ndengo moni ke papa zali ko tongisa papa zo senga biso ete to tonga Yelusalemi lelo nkamba ya ngoyo banda kwezali ko bima lokwa mayebo soko mona kina nkamba te mena bilili olandaka nkamba bomoni pe papa Yelusana biso tangwa mona ke bino delegation ekuti Europe. Ah papa zaki ne sengo aki bana ne sengo makasa tuni biso so tozwa coupe mais magege to zwi coupe te toke na souci na biso kwa mais pour marquer loko mais to 8 points to 8 points quand même pour représenter Europe mobilement qui quelque choristes il y a France na Belgique na biso donc 0 exacté ouais na ozo 0 alors na 2015 okoyeb sa bango nini bino bana ya Londres na boya sur le 17 juillet 2015 vraiment na oyeb sa bango kende tous en 2015 vraiment toi y a ébélé, toi y a ébélé vraiment. Biso si vos photos soient coupées, on a tout qui en Angleterre. Donc il est au bain dans tout ça là. Ébélé, ébélé, photo gagnée. Qui ça sa magasin correcteur, qui ça sa magasin maison mère. Bah gagner na bango, les to tiquer bango, to tiquer bango. Mais biso toi au sac na bango sima, to tiquer li bango, toi au sac na bango. Ok. Nambala sima. Alors, Bandeko Balandi, à Radio Télévision Kimbongiste, Nakanisi Bozali Kolanda, Retard Makiambi, Yambo, to continue na Maman Abiso et Vala Vala, to kena kuna na réalisation, ba proposer Biso Louyembo. Moi, ce qui est une émission, c'est un coquille. Je ne sais pas si je suis un coquille. Je ne sais pas si je suis un coquille. Vraiment, je ne sais pas si je suis un coquille.
Voilà, merci na réalisation na loyembo bo pesibiso. Tozali ko continuer toujours ma solo na biso na mama Eva Lavala lelo na nkamba. Boko kamwa na zongele lisusu. Sika bo bomoni banzete oye katami awa po na musée ezali ko tongama awa. Ndenge papa tiaki libanga na le 12 février 2014 na centenaire ya papa Kisolokele. Mama Eva Lavala toko zonga nanu moke na makambo etali carrière na yo. Ngadia dia azaki déjà na kombo. Alors na mbala moko Eva Lavala na kati ya lisanga ya ngadia da pe bosali théâtre. E bandaki ndenge nini e okota ka ndenge nini bosanga na kande nini pote bosala ba œuvre mine mine no bosala na ye. Ngana na vie na nganga dios tokutana na ye ndenge nini ezalaki mama mbali osombo au vanda na quartier na biso na muni eka kangi mwana moya mukie. Yo na ko songi sa wana ndako na bino na ko songi sa wana ndako na bino okimi ndako azo kanyimo mo mu kazo kenda kana alwi yo okimi ndako na ko songi sa wana ndako na bino abi oh me o mo so ni na bi o mo ambalo ni nango mo na batu akimi ne ndawo te koma ya kanga ya kazo ba mo ko beti na nga za ile ki na nga wala ndinga abi na nga ke ne te wona mama mbalo sombo nga ah ta beti na mon neti peta o sanga neti ba vanti po za mobali ya benge mama mbalo sombo ngabi oh ta peti o mo mobali yo benge mama mbalo sombo abi te mama mbalo obi mama mbalo sombo ba sala tiate na nga de ngabi na ibi te na ibi mama mbalo sombo me siko yo o ya mama mbalo sombo te ngabi mama mbalo sombo amwa mwasi siko ya bi te mama mbalo sombo ka mo mobali ngabi ah benge nga na ye tonga benge pe ngabi tika mona batu ko boni o sale boy. Après, il y a des gens qui ont aventuré, qui ont fait des choses. Ils ont fait des choses. Après, il y a des gens qui ont fait des choses. Il y a des gens qui ont fait des choses. Il y a des gens qui ont fait des choses. Il y a des gens qui ont fait des choses. Il y a des gens qui ont fait des choses. Il y a des gens qui ont fait des choses. Il y a des gens qui soka ni na bo moto bo mema sa pa ka moto so azana seninde alati ba mandefu ba maneta minenga pa bo wona olingana monai tona moni epe na koma eloko aneti productrice na bango na o produit bango na osa na louer place mo boye na yeba na tonga no zaki deja na mo moye oh paf malonga sa pesa ngati eh ouais paf malonga pesa nga deja. Non, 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 le bano que papa le bano n'a moins bilaka donc oh mon ange après ça on a déjà ouais donc comme productrice na bango yeah ya bango eh na oso basali na suka la petit vient en mangeant yo moko poko tina scène ouais donc ezaki suko moko msusu ngape na ezaki jour na ngati mtu na betsa ka bango ba beti net na école place na bano ke tanga na okaka bango suko yo ba ki pe ko jouer wana ba yesuko na fille moko. Baba ndao luka mwa mwasi mususu abi ah mwa mwasi mususu tozwa e wapi to luka mwa mwasi vaza net mi bale poto sa role moro bo ya muziki ya theatre moro bo sa ya papa nsakala ngamba mona abi ah nga na mibimisa kite po ba ye bingai soka na mibimisa ba ngamba zwa ngamba moko baba oh me yo sa nina muninga na ngamba ka ba ki lokwa penga pena koma ina ngana bangle moro bo sia tula bandao loba pona ki susu na mona sia tula sa ba nini moro bo ina na tele asaolo baba ngle na emo bo ya ba aventure ka ah nga peso na yena ona classe na komo sex sabat ozaolo bani ah ya baba mister sia tula mu giving eh baba ngle ni moro ebuka na buka na donc ya ngonde ozako mema na classe nga na o mema osuko na classe. So na meme ona classe bana classe nyoso basekaka eh mangam na bana osa zuko tamba kombi ah to luka mutu moko asala mwa role limo boye na Nicole Kitoko pona kuta Nicole Kitoko so bamba bi ah mutu nini ba bana classe ka mutu abi ah te Valentine Valentine gabi na ningi batu ona ba mona ngati po ba ebinga abi te yo ka mutu foke yo jour na ya na coulisse place bamba zalaki abi te mutu o jouer na bino ye bateni nga bando seka. Yo jouer na biso. Yo mto seka kano songa de la tinga bi o. Nga na ebi théâtre, na sala théâtre déjà na église, na yebi, na sala na groupe théâtre Kimbangé, c'est je te ki bobo. Oh. Yo sala théâtre nga bi na ebi mi beko nyo sa théâtre po basi bala ki sa biso. Wa mettre en scène nga na Kasavu azaka na papa lela. Papa lela. Papa lela ka moko yo yo. Ouais, président actuel ya je te ki. Ouais, ouais.
Ah, oui, oui. Oh, mais papa, il est la metteur en scène. Respect, mon président. Vraiment, maître. Papa, il est là, donc, il est maître. Donc, oui. Ah, Nabi, Nabi, bah, mi be konyo so ya théâtre, bo, bah. Ah, eh, faut mon avo, papa. Tant ba tchanga na scène. Na beta théâtre, wana, bandimate. Na beti ango doki, na sali ango kitoko, na beti ango dada. Na sakani na théâtre na beti papa na sakana ki na théâtre wana na rolo ba pesa nga na sakani na ngona la kisi kene ma na na tala a partir kimbangisi tomba tali ba bi au moins na papa déjà eh de au so zoa déjà lembo yo bika ba bi lembo ben de l'année to za oso eh na tambola na ngo ta na beta théâtre bandimate alors kuna ozo ki ko bakisa mo eloko ya molango te ya non courage na yo courage yango se uta na ngwa so tuni bakaba masa na ngana ubike bele bakolo baka ye o lokola ke kuna komi ko melane na makasa wana te eh na ebi yango neza te eh ba masa na ngaba yebi to trompez-vous amelane yango na melate donc elo monte guananga elemba papa. Voilà, on peut passer ça sous la main en camba. Il y a main en camba. Il y a un peu de temps. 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 Alors, bon, si Kaboye, Saliba théâtre, Oyebani, mais il y a Evala Vala Valentine, Evala Vala Siko, Kotiango, Evala Vala. Nan mo tapé ça. Karaye, Karaye Ngadios. Pour Baba Ndai, vous présentez pas ya papa Nsakala, pour n'aïe l'oka n'est moi sa papa Nsakala. Il a présenté, oh mère, il y a bien maman Valentine, comme on est maman Valentine, il y a bien, ah, maman Valentine, donc il valium, donc il mère, et voilà, voilà, il y a baloli nandenge nae, donc, et kenda pemba mon bat. Si Kaboye, tout ça en 2014, au moins, il y a dit un peu baisse, talakaka, tout le monde a mis pour n'aïe, mais nous avons battu le boko, ma relation n'a bino. Entre yena bande ko mususu bo sala sala ba mushugu shugu je crois shugu na ouais shugu na ba onyo so wana ba relation yo kenda poto ye pa yaka na ye mais ezandeni ouais tout ça bien wana papa na ngati to benga na ga loka pe kunde na ya wana ba ifuna na kendo tala e place azana Congo Brazzaville. Ok. Alors, bandeko balandi ya radio télévision Kimbangiste, na kanisi boyoki mama Evala Vala, nandenge azali koloba, vi na ye a carrière professionnelle na maye matali lisano, théâtre, boyoki pe nenga kota na koreki, azaki mwana jeteki, donc nenga zawana Kimbangiste de naissance, a botami Kimbangiste, ti lelo, donc bana papa e bene bakenda. Mais bazali kozonga meye amizongela na ye banda kala me ba oyo ba kota batanga pe na ba école Kimbangiste bazali belé oyo kaka non j'ai étudié à l'école Kimbangiste tango yango ya kosala pe nkamba bo papa zolo ba 10 ans de retard alors tango na kacho na maloba te oyo bano batanga na Kimbangiste wana na zana moko aloba na ngai muninga na na Londres kuna comme ne mama Yolande aloba na ngai mikolonio soka bi ah ngasuna lali puna nina mona aka tata wana. Yendo amona papa Simon Kimbangu. Kianga nubia ya 21. Papa Simon Kimbangu kiangani. Eh. Yeah, albi amona kae ngavi o. Boyo mona kende ni yoko Kimbangise te. Omona kende longa ina tanga na kole Kimbangise. Ngabi men nengo zo tanga na ko ndengo zo tanga na ko wana ozana bilembo. Donc fo ya. Asa kota na kati alika. Eh, oso kota deja. Mususo amona milinga. Ba musuba moni moto, ba musuba zwi sango. Eh. Mais bango nyoso bazana kacha problème. Baya na bango bayo ka sonite. Baya to yamba bango. Eh hey, polele. Polele boulevard. Mais bango boto la biso ba place. Ah rien. Ah ba boto linga na nini. Bayo kutanga na za déjà ancienne na kacha ya nini. Ngamne na ko yamba bango ba ape ma boto la biso bilembo banda banda kala. Ba ba sio sima. Alors bozo tambola bino misato ndenge boye bo utaki Londres. Ozana banane na banane. Nazana ma bébé Ramazan na ma mari. Ma mari bolimbi sina komo no mboka na bunga ngo pesa makasi mingi na Kikongo. Kuna sika zalia yo kya. Mama Valentine. Mama Valentine tala na nu awa komo na ngai Diazola. Yo ye ba kangote banda lelo kanga yango na mutuna yo.
Diazola. Oui, Diazola. Donc, toi qui vis au Misatouana, toi qui s'est présenté en Angleterre. You said just hello. You didn't say, now I want to greet my team. The Koreki in London. Yeah, everyone wants to say hello to everyone. You should just which stop. One? Which one? De haut niveau sur ayoka émission wana azara na sentiment moko boy po eza émission moko boy et ça la bien. Alors kuna monoko ezali français te ezali nde kingelezo babengi anglais ezali pe swahili te mais anglais kuna communication na bande ko anglais ezaka boni boni et toyoka na kitoko po biso na bien ne biso na ba onto ayelo mo ouais toyoka na kitoko ben koloba. Tout le on a bêta en haut danser. On a bêta en haut danser. Hello, I just say hello for everybody from the London. I can say hello for my mama Jessica and mama Mirai and papa Bless. Hello, I'm the Jerusalem. Hello. Hello, et voilà, voilà, hello! La canisse se commis, boye. De haut et mieux, so, ayoka émission, ana, azana, sentiment, mokobo. Eza émission, mokobo, et ça la bien. Alors, mame, voilà, voilà, na nembe otozali, misala ya aéroport pezalia. Donc, je crois, bamboule koya, bobanda kozoa Londres, mbalamoko, Yelouselemi. Et salut boni oyo ke ten église kimbangiste balingi siko kozwa aérodrome na mukuse aéroport mais oyebi ke tant na yoka ki ango na moni fa na bité batika tatoyo aza vraiment nzambe ti kolongwa bema bolongwe bana mboka poto boya ko kita na nkambawa a te aza nzambe donc na moni pa misala na ye ezo salema. Donc vraiment, na sepela ki na ngoma kasi kwa. Donc za participation ya 5 chantiers denge mokondi ya mboka senga kibiso modernisation. Tozali penza kotambola na mzela l'état zoko senga biso boyete. Eza bongo, eza bongo. Émission wana et ça la rabiso vrai bien. En plus be invité ba o ba lekane émission wana en tout cas ba témoignage ya bien. Donc il était na ko pesa ya ngoyo, ale mbakate. Au moins ce qui tango ya émission wana koki hein. Mbala moko elekaka ezate ke bana bazelaka azobi mate vraiment bana nga basiba mesani emission ya jomako. Merci na réalisation ya solo tozali se kokoba so bomoni ete toza ko changer ba plateau pour vous dire que ezali li sanoté ezali li kamonde ko salema tozaki na kati ya chantier au fait na terrain o ipenza ko bimisa eloko moneno bozali ko mona ya ngoyo. Donc lobby lobby ceux qui boyé tokoza susu komona banzete wana te menzo kande tokomona musée oyé siliko tongama. Alors mama evala vala ngana lingi wa informer bande ko na anglais mais tozali komona a. Yeah, the thing is just I want to say to you guy, look at our muses. Yeah, it's gonna be very beautiful. Look at the architect they put here. It's a very nice. Inside is going to be very beautiful. Look at how wonderful is it. Alors donc bon moni ango à lobby mingi bakansara ke non mais vir artistique ko sala théâtre ils allaient perdre temps mais sikaboyeye kingelozo yango yo lobby lobby tanga ko loba ke bonga na zongi na mboka na okena nga sika mususu te dans 2 mois déjà. Électricité, courant et kokotawa. Il y a l'État auto bengi à SNEL. Ceux qui a lobby que non, on a reçu malopang on angai, na koya libela. Ceux qui batoba outi kuna ou balobaka anglais, ma me vala vala zali a reçu la interprétation. Donc bazali e belé. Mamba, wana pe na pesho information. Déjà, poto et tiamaki, c'est dans 2 mois, ba travaux et kosi la pe minde kopela, ya libela. Wow, that's wonderful. I love it. You know, I love to hear that. Yeah, you know, the Papa Simo Kimbangu Kiangani is a wonderful God. He's our God.
He's our God. Yeah, he's our God. only one. No one else. Donc, he's the only one. Yalibela. Yeah, he's the God and the God and God and God. He's the only one. Merci. They should leave all those things they are doing. Thank you. When we're coming, we can say welcome for everybody. Voilà. The door is open. Na baby nanga, mumu kikongo iwogila. Yamula mambo mana kizole diaga moko. Alors, namoni ba ma bébé bazali wana na ma mari, s'il vous plaît, bokoko ya, pour être tôt conclure na bino, ma mari, na ma bébé, mama bébé ti bwa bwa. Obo yo kaki na décision à tata mokonzi aboule. Ye wana, signature à papa, il faut que tout ça kayango. Mama bébé soko zo tout ça te. Ramazani. Na lobi mama ti bwa bwa ya Suisse, excusez. Non, ye mama. Voilà. Alors, mama bébé, mama mari, Mama Valavala, vous êtes qui Londres, vous allez à Wanankamba. Vous pensez avoir impression na bino pendant le 17 juillet d'abord et puis pendant misalo ezoko salema awa Nankamba. OK. Papa, tout d'abord na remercier yo na ndengo pisi biso micro pour tout le monde. Zoleka na retard maki ambia ulandaka. Oui papa. Émission ni no yo sotala ya retard maki. Papa, yo kutozo tuna ngozo bisi ma ya koko yebisa yo. Histoire na ngapo na pona kolanda bino na somba nini mama lobana yo asoma laptop kaka pona nani pona nga moko na boy muti mosusa simba doso e bandika emission na full time pona za ngwa less pona linkte muta ya ko deranger nga soki mukolona yo lobite malati allo mama o sikoyo pona ma bebe olanda ka retard makiam oh papa na nga retard makiam bien en tout cas je crois soki na landi ngo te bien parce que zo réconforté nga vraiment je crois là on a comme qui a le kamba boso na tuna kio ah na moni susu ma romba mama betel te papa o yebse nga te ezali premier jour et monsieur les kaka na basika nga ba fiwa monanga ba se kangai le na komi ya monki na lela vraiment jour on ezala nga pasi. Pour vraiment, en tout cas, il y a un homme qui a été abattu et belé. On a fait maman Bethel, Mbote, dans Moussika, en tout cas, bisou et belé. Moi, mon papa, c'est mon kimba. Bavi savondom, bezele, ye, oui, sa, ye, lendom. Yengolo, basso, sandi, la mounouani, sa, diamwedi. Engwe, passi, bouza, oke, la moukande, di. Badila, enyonga, kwanzan, bien, pungu, tout lendom. Bila kido utu sisi di mumpasezi kinto na pase kiwa impasi mukande di jandomben nani uyandalazo kinto na pase kiwa impasi mukande di jandomben nani uyandalam pona ajwana voana angelique ah professeur Naviso. Professeur de son école dans notre temps, Azala Kaswa côté la classe, Azala pasteur dans le groupe de prière. Soit côté la classe, Azo c'est Kakanga, Azo c'est Kanga. Je me sois côté la classe, c'est français, côté la bandit maman Koloba. Tala Betten de Moukoumi Kola Simo Kimba. Tala le monde de commerce qui a eu ma poubala. A tous six classes, diplôme mais à la valeur. A tout temps dans l'université, aux années, si pour salaté, au balaté, pour tala le monde de Moukoumi. Parce que ça c'est quand la classe me va pas de talent na ebité bon nzambe moko na yebi elonga ezali na yonzambe nanga na kolanda yopona bika kimbangu yonde okoko misanga yikino omboka sika. L'impression na biso eza kitoko. Bon papa Simon kimba mo kianga ninga za na za nkacha kuyeba parce que koya na biso na kati ya Londres en tout cas ya na kati ya Yelusalem ah toyeba ki on deja ke na 2014 ma colonne est à Yelusalem. Pour que ce soit bana kiangani et puis toi bana koreki les 17 écoles les kabongote photo ya beta caché
la Grande-Bretagne. L'impression est que tout le monde a mis la misère au bang. Il y a un aéroport, tout le monde a mis la photo, tout le monde a mis la photo. Ah, papa m'a causé. C'est moi qui ai mis la tant que tu as maman Valentine à Yébi, tu as mis le transit. Quand on a Londres, Bruxelles, Bruxelles, Kinshasa. Kolongo à Londres, koleka ba Addis Abeba, kokoma Kinshasa. Kolongo à Londres, France, koleka partout koya kokoma Kinshasa. To boya ki nso ba correspondance. Nzo ande nzame na musika ayoka kolela na biso. Sikoyo koma British Airways, kolongo à Londres, nkamba mbalamo. Ah, nkamba mbalamo ko ezane nini mbulu. Voilà na kanisi bo sepeli kuna na ndako esika bozali. Toko kabwana boyete, vala vala azali, ma mari azali, ma bébé azali, ba lobi bazaba na koreki, epa na biso ezali emission ya tata Nzambe, koyemba ezali kobonde la mbala mibale. Ba sepeli mingi lelo, ba iko kuta na retar makiambi. Baza nkati ya Yelusalemi, toko leka boyete, poto kabwana biso na bino, pona mokolomwa lelo, to sengi na bandeko na biso ba improviser ka mwalo yembo ata ya mabonde li pamba te koreki 42e anniversaire yango ya retraite spirituelle ko yemba ezali ko bonde la mbala mibale mama pusa na boye ale bo pesa mwa eloko yango benzenge bo pesa to ale ataka pour 2 secondes Nzambe amengiziri kivutula kwange Foko matsa Kadi satana galengende Mata kata Kata Mate ya nabiso ekeneke droit na but Tolinga ate to baby sa To désorienté batu Me to tika lakabo bele Na linye ya likamba tata Simo Kimbangu Kiangani To ke isi kaboy To yi mazi mwa centenaire Iyem L'homme du centenaire, tout le monde, il faut tout quitter. Papa, papa Joe, en tout cas, et là, comme on a bossé avec Koloba, en 2012, l'air, tout le monde, il faut tout quitter. Vous voyez que quand on a tali photo, on a. Ah non, non, ça, ça c'est du jamais vu. Quand on a tali, on a dit, ah! Nzambe ya kokana nyonso. Au moins on a bête. Oh, on a bête. Quelle phase! Taïoté! Si on a un zaga, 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 Menzenge bakwanza iku ah tala moni si obabungi singa botika tokati wana ya menzenge bakwanza Eza émission moko boy et ça la bien. Voilà, voilà to komi na suka ya masolo. Merci mingi na mama Marie, merci mingi na mama bébé. Merci mingi na mama Eva la voilà. Eza ki émission na bino retard makambi. To pesi mbote mingi na papa Bavon kuna na mboka Katanga na soutien na bino papa Kasungoma, merci mingi. Katanga Mobimba, to yebete bozala ka ba fan kitoko ya retard makambi. To bosani pete sika bango ba uti na Londres et sika ba landa kabiso mama kuta somba laptop na ye likola ko landa ka retard makambi to pesi mbote mingi na bande ko na Angola to pesi mbote mingi na bato bande ko na Congo Brazza Kinshasa Mobimba to pesi bino mbote Europe en général Amérique Asie po ba hi hompe bazali o ba landa ka retard makambi merci mingi to kutani moko mususu bye bye. Merci, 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 merci.